Botala eloko ekangisi évêque Mukuna. Botala tina nini évêque Mukuna akangami. Bolanda, boyoka vraiment modèle nini etindi évêque Mukuna akangama. Sikoyo popazala libéré ou bien a continuer kozala na lubwaku ebongi boyoka liboso eloko nini ekangisi évêque Mukuna. Likambo nini etie penzake akangama. Mpote ba papa ba mama bandeko. Mpote barando na barandonete. Mpote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote bana mike na ba bébé. Mpote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko foko yebaki évêque Mukuna tango makambu oyo epanzaniki asangisaki nzoto na ndeko na biso wana sango epanzonaki na ba video. Tango sango epanzani na ba video mbala moko plainte nanu ekotaki te. Nakanisa nazali koloba makambu oyo biso na bino tomoni na net. Tomonaki ba video liboso. Tomonaki plainte mokote esalamaki. Tomoni ba video etamboli. Tolandi ba analyse. Tolandi ba témoignage. Tolandi ba makambu ya ndenge na net pe na YouTube na maboko ya bandeko na biso ba chroniqueur na ba chroniqueuse. Alors, problème ango ebandi wana, oyo penza etindi Mukuna akangama. Bandeko foko yebake, tangu video ebimi, elakisi te Mukuna asali mabe to asali malamu. Eloko elakisi kaka na video Mukuna ayoki bilengi. Oh bilengi. Bon, na continue. Ponga na lingaka kosala bemission ya bilengi te. Ata yanga moko na bomba kango na kabolaka na batute po bilengi. Eza penza bilengi. Alors, Mukuna na ba video wana eza kolakisa kaka ayoki bilengi. Ndeko mwasi pe na se eza kolakisa ke aza koyoka bilengi. Alors, sikoyo eloko nini echeke Mukuna akangama. Ezali nde parce que tango video ebimi maloba ekomi kobima. Ndeko mwasi alobi batu balobeli ye. Alors likambu ya pasi ezalaki ndenge nini? Ezalaki oyo ndeko mwasi azalaki koloba te. Ezalaki pe ya somo te. Me eloko ezalaki ya somo oyo etie ndeko na biso Mukuna, évêque Mukuna, na kati ya bakoni, na kati ya makala ezali nde ba oyo bazalaki ko défendre Mukuna na ndenge ya koloba ke video oyo eza kolakisa ezali yete. Bandeko tolandaki bato ebele. Balobi je suis Mukuna. Ba video ezali ya yete. Orke ezali erreur munene basalaki. Pamba te lokola sikoyo ba comprendre ke ba video ezalaki ye. Elingi koloba. Bandeko oyo bazalaki koloba ba video ezali yete. Donc bazalaki kopesa sikoyo ndeko mwasi maloba na ye kilo. Parce que ndeko mwasi ye azako akize Mukuna ke asalai soki nini. Alors batu oya kote ya Mukuna orien baloba ndenge mosusu me bango balobi ba video eza Mukuna te. Alors juge nyonso to avocat nyonso ou bien fiscal nyonso akoloba batoyo video soki ndenge tomoni yango eza video ya solo. Pourquoi bazako loba eza yete? Pourquoi Mukuna yemokope alobaki eza yete?
Donc lokola bawangani video elakisi baza kowangana pona quelque chose. Alors quelque chose wana ekoki kozala parce que mukuna aza évêque. Mais lokola bavoka ya mwasi bazali bango bakoloba teke mukuna aza kowangana po aza évêque. Bango bakoloba aza kowangana parce que asalaki makambu oyo ndeko mwasi azali koloba. Yango wana ezali likambo moko logique pe juste. Alors boyebi fiscal o nakanisa bobengaka procureur soki pe bobengaka kaka fiscal ou bien boseparaka procureur na fiscal kuna na Congo na yebite. Batu wana bazalaka pona ko défendre justice, pona ko défendre accusé. Alors bango ndenge bakoloba ndenge mwasi wana asali accusation. Sikoyo avocat ya défense yende mutako défendre. Yango wana procureur to fiscal to soki nani wana tangu akoloba ye akoloba selo maloba ya mwasi pe akize mukuna soki owanganaki video parce que ndeko mobali oyebi osalaki mwasi oyo makambo nyonso ya mabe azali koloba. Ndeko mwasi ndenga za wana oyo kutu alobi eza mukie abombi mususu. Omoni ndenge bako akize. Donc elingi koloba biya liboso batiaki mukuna ezali yango wana. Yango bandeko na yebi tina bowanganaki video wana te etanke eza ya solo. Parce que mukuna eloko kosangisa nzoto na n'importe quel mwasi oyo aza majere. Oyo ebuki mibeko mokote ya leta eza mabete. Bokoki kondima ke ezali évêque na bino. Ata bakoseka yeke aza ne tolomo soki ya munene to ya muke problème ezate ke akende kovanda na lituka. Pardon. Na makala. Yango wana bandeko. Na yebite tina nini bobimisaki bapake. Na barafini tumba ba défendre je suis mukuna. Mais bolingaki ko défendre na video te soki boyebi eza ya solo. Bolingaki bo défendre ye asangisaki nzoto ayoki bilengi mais ezali mabe mokote abuki mibeko leta te. Mais bowanganaki video ne bandeli. Bosali ba je suis ye mokope aleki awangani yango. Yango na kanisa ezali bimunene ye moko amitisaki. Na yebite soki batu mususu baza na sima ya dossier oyo. Mais eloko na yebi atanke mutu oyo azako mona logique des choses. En tout cas eloko etie na mpilinga bilinga ezali video wana. Eloko pe ebigisa héritier Watanabe ata baloba mwana mokonzi akotaka boloko te ezali parce que héritier Watanabe andimaki video na ye pe asengaki pardon. Donc abukaki mibeko moko na leta te lokola mwana mwasi pe azalaki d'accord alandaki pe wata na makala. En tout cas même azalaki na ye mwana mokonzi te alingaki kosuka kaka na komisaria. Mais oyo ya mukuna en tout cas bino moko bo analyser pongai na koki kotinda ata na ndaku te na makala te na bakoni te pe na lituka te nkakaka na lobi makambu ndenge na moneli yango. Bino pe boza na droit ya komona ndenge bolingi bomona. Na sukisi awa botikala malamu. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama.
Bonjour, na bakalina kelenge ya combat congolais TV vraiment ngamu na zawana chaîne na chaque toko ya boss na so jipe kia mata ay boss de boss ya ni ama danger donc ba samta longola zaki bu ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiama les boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na bakalina kelenge ya combat congolais TV vraiment ngamu na zawana chaîne na chaque toko ya boss na so jipe kia mata ay boss de boss ya ni ama danger donc ba samta longola zaki bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama les boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.